Fabro, toyebi ke baza vieux na petit ou soit ami de longue date. Et aujourd'hui, qu'est-ce qui se passe? Esali que Matete koma mabe, bandeko awa bakende kuna te, ya kuna bayawa te. Déjà na ntongo bato bazokaki bapota. Matete ekabwana parce que Ibrator azoboya fa ma Ibrator akomoboya fa depuis alongwa. Yango biso na bakanda wana, yango biso tokabola Matete. Biso tokóma boye, nyonso ekóma nango ya Fabro, bangilima kuna ekóma nango ya Ibrator. Mais mwana na Karine Mokonzi tellement oyoka te, akota makambo ya Fabro oyo toboma ekani ya bakokangakanga ya sali na baventure oyo ya 40 000 sheke, biso tobomaka. Mais qu'est-ce qui se passe na Karine? Karine asali zoni? Bon, Karine, toyoki beko epare Karine. Oyoki baeko, bovérifier te? Te, oh, eza est normal, vraiment est normal. Basalaka na chambre na biloko mo kuna, basala na chambre. Il paraît bayaki na Ibrator, babi batambo etuma te. Mais il paraît nde yango ezoboma jeu. Quand tu parles d'«il paraît», on oza na précision te, yango ezosala susu mwa. Bisa, pardon, baye basali émission kuna, bango babi batamboli Matete mobimba, mais batamboli Matete mobimba te, basuki kaka kuna po bashege boye baya fa comprendre, bashege baya fa, bashege baya Ibrator te, bashege baya Ibrator te. Ibrator amona chez fa, ocomprendre? Matete se ya fa, 40 000 shege eza ya fa, ocomprendre? Est ce que yo ozokanisa mpenza ke kaka mpo Ibrator? Déjà monde ya musique toyebi yango, bato baboyanaka na bango. Tomona baFerre, tomona baartiste ebele baboyaboya. Kaka mpo Ibrator aboyi Fabro nde yango problème? Biso mpe toyoka ke, toyoka mpe ke ayekola musique mpa na ye quand même. Bongo ayoka na musique epa na ye, monde na ndulu ezala ya nango grave te. Mais topekisa nde mwana wana Karine akokota te. Kani ya masali na bavanti nde akangaka ye wana, asalaka bajeu. Biso so tozwi ye 40 misheke, tokoboma ye nde. Boyoka, toboma Karine. So tozwi na Matete, toboma ye. Bana Matete bana kanda, 40 misheke na kanda. Mamu Karine Mokonzi aosala to na kanda mabe, parce que tozwi, toboma ye. Le vrai problème awa, ce que naomona, on dirait eza lisusu, eza su Ibrator na Fabro te, komi nde Karine Mokonzi. Je crois que ndeko 40 000 shege na ka, mais na bien Karine na bino, likambo nini officier ya 40 000 shege? Est ce que réellement kaka mpo moto asala émission oyo eboyi nde yango ekomi problème? Te, Karine Mokonzi nde abongo alobi non fort. Oyebi, tozoka barumeur ke ayaki Matete, apesi baya mo mbongo bafinga fa. Yango biso basheke towana kanda na makasi. Karine Mokonzi atia makolo na Matete te. So alinga kota Matete, ifa senga as'excuser pa fa akuta esu na basheke, asolisi makambo yango nde ezalaka akopwana ye ndenge azala na makolo pena na Matete. Tolingi ye te, towana kanda nde makasi. Donc si je comprends bien, en dehors ya makambo ya Karine, parce que le vrai problème oyo esali ke ekumba bino na kanda boye eza nini? Kaka mpo Ibrator abayiki Fabre te, contre maître, yango nde problème? Te, biso toya bamaître, biso mpena basheke toya bamaître. Abi ye contre maître. Bon, na Matete contre maître ate, biso tu toya bamaître, basheke okapwana nde tolobaka bongo. Idéologie yaka bongo, ye fo afukama, as'excuser pa mokonzi maestro, asolola. Basheke mpe baza toya na nsima mpe ya fa. Mais on nous apprend que bagarre ezalaki na ntongo, bato bazwaki bapota. Et puis déjà bozokanda na bolobi ke non, bandeko ya kuna babi bino bokóma te, ya awa bakóma mpe te. Mais tokomi ntina niveau wana boye ndeni pendant que tokotrouve mwa terrain d'attente, soki eza kaka mpona makambo oyo? Te, bon, makambo oyo eza makambo oyo, makambo wana mpe eza makambo wana. Donc makambo oyo tobetaka se te, eza makambo ya Karine. Alors, comprenez-vous qui nous suivez de partout dans le monde que nous sommes dans la commune de Matete, place Mabe Zali pour l'instant. Pourquoi? Parce que la musique est pandie et on apprend encore que Karine Mokonzi, mais malgré bah, il paraît dans ma rumeur, tout ça, tout précision, nani so aza na mwa précision makasi koleka mpo makambo ezosala mabe. Déjà commune ekokabwanaka te mpona makambo oyo. Andeko, yaka rapidement, toloba, yaka mbala moko tosolako. Qu'est-ce qui se passe, China Rambo? Qu'est-ce qui se passe? Eloko nini ezoleka awa? Shege ya babebe, vraiment boli bokabola bandeko babanda kala mpona mwa eloko moko ezanga nango mutu na makolo. Te, Matete nde eza boye. Matete ezaka ya bashege, eyebani partout. Shege aza partout, ti libanda na Europe shege azali. Tozolobelaka makambo pwani Ibra a mal compris, acomprendre te. Amikebisama esika azali. Soki akotala image oyo, atala, amona oyo 40 000 shege nde bazolobela yango. Soki azoyoka te, mpona biso bashege tolinga toyokisa ye acomprendre. Soki azocomprendre te, biso tokokomise azala na bwania, fo azala na bwania contre nde maestro aza bashege. Mais moral ye kwa azoyoka te, azotake mingi leader na biso fa maestro. Biso mpe tokotake ye. Soki azoyoka te, bashege bakoyokisa ye. Est ce que bozosepela mpenza ke commune ya Matete oyo toyebi commune ya makasi? Tomonaki nzembo euta koyemba ma Matete commune ya bentelo, Matete commune moko eboti, ebimisi bato ebele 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 ebele. Mais est ce que tu te rends compte, bandeko bamonaki na poto baimage oyo, basepelaki? Lelo bayebaki Matete panzani mpona likambo moko ezanga motu makolo. Toi, tu es d'accord? Vous êtes d'accord, bino ba 40 000 shege, ke Matete panzana mpona mwa eloko moko boye tokobongisa? Bon, biso tobongisa te na bango. Bango kwa daya baloba biso na bango moto na moto, biso toya bato ya moto tili fobo tosisa na bango. Mpona maestro. Pusako, pusa, pusako. Mpona maestro ezalaka moto na moto, so ameki na maestro, so esengi Matete ekabwana, ekabwana tili fobo. Esi ekabwani déjà nde tozo apprendre Matete. Ezalaka boye tili fobo, soki omeka na maestro, Matete ekabwana. Ata soki terrain d'attente emonani, rien. Oh. Tokoyoka te. Tokoyoka te. Donc mpo moto wana ekufa, esengaka maestro fo aloba. Donc so maestro alobi te. So alobi te, ma plein. Alors enfin, j'espère que ndenge bongo toza na kanda na ye, moko tozwa ye, totumba ye, totike mutakala. Alors enfin, j'espère que olanda ba image et le fait que ozolanda yango, si réellement que oza vraiment maestro, nde balobaka maestro euti na mot maîtrise, tu dois avoir la maîtrise. Peut-être makambo mosusu mabe ezala te po toi Ibrator, c'est une famille en tout cas de très.